Bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne, autrement dit, Dikina Donné Kandono Tetela, Kema Fumbe en direct de la Suède. Coucou, n'abonnez nous sur Dikina TV partout dans le monde ici, Kabozali. Vraiment, vous êtes ma force, vous êtes ma fierté, vous êtes mon tout. Si aujourd'hui la championne existe, c'est à cause de vous. Vraiment, merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Et là, je profite de l'occasion de saluer le sponsor officiel de Dikina TV, Basungaka la championne na ba conseil, Basungaka la championne na ba prière, donc na nyosto, parce que c'est vraiment pas facile. Des fois, je vous dis que Ororo Solana Mutu, li solo, oyo, et touché personnellement aussi. Donc, yoki, tu as aussi besoin de faire quoi? D'aller aussi déposer ça, ou bien tu as aussi besoin d'aller partager ça. Pourquoi? Tout ça qu'a battu. Pas si on est au tikalo, qui passe à Mouninga, donc ils ont de temps en temps. Lisungi pour nanga la championne. Yangwana tenaka vraiment coupé ça. Ba sponsor à Dikina TV, ba merci belé, mon bien benzola vraiment non quoi bana. Ya yo yangwana ya umela na yo mobala alonga lokwa ya commandé ni. Vraiment batoto ya Congo bo yo kali solo e. Na ina suite ya li solo ya ndeko Irene nazalaka deuxième femme na ye barati. Ba o non bazi occasion ya kolanda te kaka na Dikina TV appuyer na ba vidéo komona nazalaka deuxième femme na ye barati. Donc eza li solo ya ndeko na biso mwasi poto gagner temps na meka quand même ko banda kakawa. Donc soko lingo zala la page vraiment na bondi na bolinga nzambe kende okuluka première partie ndeko Irene alobi mobali na ye asente lisusu mwasi ya misato kwaya ki asuki na ye Irene nzoka ndeka kenda kokutana na mwasi mususu tanga kokutana na mwasi mususu lokwa Irene yenda zalaki mwasi ya mibale. Donc c'était à elle de faire quoi ya koyamba mbanda. Irene alobinga na kinoise eloko ane le karate soki oye na ye otie na ndako na ngana kosala ye mabe. Donc mobali amona ki non moi ça silika ki pe aboya ki na ye kosala nini ko sazarde ya kotiela Irene mbanda na kati ya ndako. Mwasi na ya liboso de Irene alobi mobobe ya mobali na bango oyo amonela oyo ayambelaka ye basi bakende kotika ye likango wana. Nde Irene pe atanke mwasi atanke kinoise bandi bakisakata ya mninga ya basi ndenge ezalaka kaka. Donc mobali aza na position de faiblesse yo pe fosa nini profiter. Et si on balanga na lobi de toutes les façons yo za na basi belé o balinga pété soko lingi balanga to kende na komino meminga pe na nini oyo na miss na église. Donc là il faut ça d'accord bala eseki basa ni batala na sima siko ndeko na biso yana komé ko sala makambo po pesa mobali mutema passe akomé ko sala ya neti o lata un peu sexy. Donc o lata penza donc po mobali penza ta ayo ka mutema passe po Irene alobi aza mona muluba ana avantage à teinture. Donc mulai o ana esika ko kakola ete. Donc moi c'est sur ka telemi abi kuna na butembo zalaki ba boss. Donc mobali na ngai mo ka ndako se sentir vraiment menacé. Na esena lobi soki yo sololité ngai etel na ngonga te pourquoi parce que ngai libala penza ya bombanda ba deuxième femme wana soki na yebaka na ngeki na sala na lingote. Au fur et à mesure mkolelo kende ba toto a Congo
Maria le samba tika na yebisa yo donc maman biso Irène kuna na kati ya botembo sirse akosaka na te tala kaka so na posa ko mela ko yepa na ye azolati sabatu donc alobi couture na ye ezaki différent na ba couturier misusu bazala kuna pour moi broderie moi ni donc aonde ko compliquer modèle na ndenge ne donc sala ki penda ke akanga ki côté wana au fur et à mesure au fur et à mesure basi pe ba o ba mona na kana mbali na bango donc akuma ki penza moi si à classe quoi maman ya kilo mon bali na penda comment ko sentir que azo sala nini azo perdre moi si na ye eza ba dire na ngai te eza ba dire Irène obenga troisième femme mon bali na ki pumbulu wana donc ande ko sala effort ya ko sala nini ya ko se racheter pas Irène pour Irène alingai mais Irène vraiment ande ko lingeta bi surtout ya ande ko kota na ndako na ngana pasi na parcelle na ngana ande ko kota so kala so mobile azakune lem so likambo nda ye akoti si mais ka ngai moko bonda o ya ki alu kala so edenga na tsaka penza barrière bingana za kinoise ngana za na ngate ko neti bango balie ke ska mo na mbanda donc ba ko kende sika mo ko kende lem so wenzo bente ko kende bilanga biloko abungu ngai na ndeko accepter yango te pourquoi na koli na mentalité na ngai donc mobile tende mutaya ko changer ngai yango ba continuer ko vivre moi si wana troisième famille quand mobile pe zemi ça la niezo poussana mobile pe azo sala ni azo vivre quand même moi ça comme ko compliqué mobile na Irène akuma compliqué mobile habiter te mobile so na tiki boy alors ya ko memati 5e 6e femme ka on a katolo panga za mutu fonga na meka ko marquer ki na lingi buzobo te Irène a lobby la championne na iloko moko na remarquage mobile na ngai azala ki vraiment na bolingo na nga mon mari m'aimait plus que basi nyonso tata mwasi na ya liboso ndaisa nga ko moni biso na mboka awa ezalaka soko zokola deja ba biso kete ko bala mwasi wana bo ali me yo penza mwasi na ngai ona linga na bolingo na tali penza na liona bike wow mwasi wana je veux qu'elle soit là mien donc voilà un peu dans le yo penza na linga yo na bolingo et puis rana lobi oui la championne à chaque fois moi dispute ezala ki omonka isika bato bafandi makambo ezanga to mona penda ke mobali penza osala nini ako abande ko linga souvent c'est assez comment je peux dire azala cirque Irène donc c'était OK avec elle par rapport à Kipumbulu wana azala mwana mke par rapport à Irène donc yende fallait mutaza neti yazwa attention à mobile et tout mais attirer la concentration mobile andeka ko tenir na Irène na ye donc moi sina Kinshasa moi sina kitoko donc akumisa apenda moi sina na bandenge nyonso ndi Irène alobi te na isi mobile na bikete ngai nazo se sentir te na bri au baby ça rêve na pourquoi parce que nga na dolo moi si ya bombanda libala bombanda jamais ba boti na nga maman aboti ngai afandi libala bombanda nga moko na moni na mona ba inconvénients pe ya toujours pas ka makambo mabe makambo malamu mais il y a aussi des inconvénients kozala na famille polygame eza na ba inconvénients na moi je vais me sécuriser soki omoni ke o lingi na ote ngai nazala nga kuna te mais na kobala pe na Kinshasa te soki to sala mariage na e kozala ka awa na ville esika yo ofandi mobala obike non problème te eza fait il faut ko sala nini ko organiser ko bongisa et tout te basuka ki wana Irène pe bana baza kokola aye ko bengisa mama na ye ayepa ya otala bango alubi mama na ngai fo mona ka mutu moka mesana makamba bombanda donc ye na mbanda na ngai bakenda ka donc bakomi lokwa ba sa copine parce que mbanda na ngai na mama na biso donc be car penza ya mingi te donc lem so ba 3 ans ka donc ba se retrouver ki penza donc nata me mama o mbanda na ngai bite bino bana Kinshasa nde biso na mboka ezalaki soko bali mbanda na komi lokwa yaya parce que ndeko na mwasa komi lokwa ndeko na opo ndeko na mwasi atikali yo yesika soki likambo ka yenda ko aider abi la championne yo so yo ka likambo mbanda koma lokwa yaya na wa koma lokwa ndeko na yo so yo ka likambo abi tala ba raisonnement ba mère yo so yo ka likambo est-ce mobali bakabula na bi yaya mobali bakabula ka ete o kabule na sens ni habillé donc maman biso ya penda koma na copine ya mwasi ya nani ya mobali nga liboso donc ye na ye bakita ba mata donc bo ye nga moko kutu kolo likambo na zonga sima nde akoisa ki pe mobali na ya lobiki ngai na lingi na ngai libala bombanda te soki na ndima mwasi liboso pourquoi a exista liboso na ngai mais ko kanisa te ke avec moi tu peux te comporter OK yo zongo yena likango OK yo zongo yena moi c'est pas na ngeko likate ko simba te moi solo kwa bota ki azana zemi tanga zo kita mwana pusani
Si on continue ozo compter ko vivre na ye lokola mwasi na yo ya misato nga na kokende na sa nini na tiki libala. Mais si ozo compter te fozo ngisa ye pa ya ba boti na ye mbala bikete azo compter te pourquoi parce que zalé kaka donc dans ba kaneti ba clients ba resomba biloko na ba boutique et tout nde asala ki nini alika ki limuki ale mwasi pa zalaki na zema tomber enceinte mais azo compter te ce qui a boti mwana pusanya osala nini akozongisa e pa na bango. D'accord ba yoka nini wana. Donc maman msope Irene donc succès na ndenga ko sakana te ko tonga nde ko tonga. Donc na bana mbanda na bila championnat biso ka ndena Kishasa ko bomba mbanda likola mobali ko bwakila muninga mbasi pona oloba ngesi na kola ki na tangi donc nazana ba camarade ba msusu ba bwakila ba mbasu likoloka ya kibombanda ba msusu ba kota na sama bele likoloka ya ba rando ya kibombanda. Mais ici c'est différent on ndimate ke wana ba kabula mobali moko ado ko ndimate ado au fur et à mesure donc nazo fanda kuna bambula pe donc na comme komona na ngango normal na comme ki komona na ngango normal vraiment ça sert à rien na sola kana mobali moi si ya mobali na ngai donc mbanda na ngai ado yoka anga pasité oyoka kazo atendo ngomona kanga boy abi biso pa na biso na kini boye ezali na tanga ba mama so na tango na biso eza kalisute ata mobali ngana na mbongo ndeni ke ndako moko ndenga na toza na parcelle boye kozala te po bando za la bitumba tongo midu pourquoi donc yenda kolemba ko kabola biso. Moi si ya mobali na ye mbanda na zo lobi eza kolemba eza michoko eza fatigant yo moko kaka mobali moko yo moko kaka okuma ko sunga ngai donc azo loba na ko sunga na ndenge ke ya lisolo ya papa na mama e mon pa ko kolemba pe misi pe nzoto donc azo pesa ngona ndenge wana ah bon abina yebite na nzambe te la champion mais ko tala mwasi ya mbanda na ngai azena mukima mbe anva ngati mais ngande na nda ko kateli mo ba limite ngande ya moko mukomsuso na lali na la mukima malamo na Argentine ye mukomsu peso kite kara ndenge wana mais ye penza eloko te bana na ye bande ko ya donc bazo kota na ndaku lokwa liboso na ndeko banga na binzambe ba ochanga poisson na ko kufa mbali ngaza kwa sirenga biso awa ndenge wana te bako sale lokwa na taza kwa sirenga kaka jamais ko sale au fur et à mesure bana baza ko kola donc comme penda ambiance famille penza mobali pe moko abi en tout cas mais libala bombanda zaka libala bombanda po yo moko yebi kelem suki te mobali na ngai lelo za jour na ngai te mais aye afande azokosa na kolala tanga okosa na kolala mwasi na yali bosa ya ko luka ya obeta ko nini aye ko luka mobali pourquoi parce que eza journée est-ce que yo lingo beta ye suki ndengeni et pourtant ngai na ko pe ko benga na mobali te ke yo la muka kende te ya ebi ke lelo za journée ete afandi na nini o na canapé azokosa na kolala po bute koka atika la ka wana mais kolo mobali ayebeke lelo za jour na ngai soka taliti fallait mobali akoma mobali ayeta osani akokende koluka ye et pas irene donc pona koloba ke no libala bombanda ezaka ka bombanda atake bolingi bolekisa ngoneti ke ekoma famille mais mobali azaka na kati ya mwa ba jalousie ya mwa makambo ndenge na kati wana abi vraiment na progressaki par rapport ya kini vraiment na progressaki na bande penda ko sala mbongo na biloko na ndeko sala donc au fur et à mesure nzamba zo sunga malembe et puis mobali aye ko mona penda danger abikete d'accord lo kwa yo ba ke to sala nini to balana ndeko yo na lobi na mbali babala naki na civil basali mariage civil basali mariage civil eleki tina église eleki mama bango ayaka basala kinini bafitaki abi mais faut mona mwasi ya mobali na ngai liboso la champion azobina na fête ngande na tongela elamba abi senga lukela ngaka modèle moko ya kitoko kaka na tongela pe elamba na sepeli sai donc abetelanga ba milolo abetelanga ba yelele na oyeba te soki eza pona lokuta pona nini mais par rapport nde biso tozela bombanda kuna isika nga nazali la champion na bombanda eza ndenge wana te vraiment na koyi koloba nga kaka nde na evitaka ye mwa mingi di ya comportement na nga isika na wuta naza na mwa ba valeur na nga ke mbanda za mbanda kotikala mbanda mais ye penza aza yaya aza penza yaya la champion yaya na bakisaki mwana nga moko na botembo na bakisaki mwana moko donc ye aneko yela nga maya moto akoti na nga tina kati ya nini na kati ya toilette o bambanga maya moto na bitete to ko bambanga maya moto te talaka mbanda akendo mona yo uzala ndeni donc zo mona ke mutu azolinga
akoto na nzoto me ngande naza ko repousser. Donc eza ndenge wana soki moninga boti basunganaka basalisanaka bongo. Donc ye na mwana ngai ya bebe ye na kotisa ngai balobaka mayenda kwa moto bango balbenga ngonda ka moto batetela balobaka wale moi c'est soka aussi kobota bakotisi ye wale. Donc eza kikumbi na yebite soki eza kikumbi soki nde balobaka mais nda kwa moto akoti nda kwa moto soto lobaka koti wale. Donc pour moi ma ya moto pour nzote zonga malamu abi vraiment nazaka moi c'est ya mibale alobi la championne malgré na mikanda ngande naza moi c'est femme légitime parce que likambo banda tellement ko déranger ngai pour moi so oyo ya mbana ngai mabala ka ya mboka yaka to fanda atikala ko bala te moi masanga ka bato bamela mais ngande penda na komi sika bato nyonso bakomaka mais malgré ça na se sentaka kaka le quoi deuxième femme na se sentaka le quoi première femme. Pourquoi? Parce que existence ya moi ça liboso wana na koyi ko sala te que même atana bala ki na civil ou bien religieux et effacer existence wana. Donc je suis toujours deuxième femme na esprit na ngai na âme na ngai. Donc naza toujours deuxième femme et loko na tirala ko kanate na vie ya monde ekomela ki ngai vraiment to fandi na biso awa ta lelo ke mobala lobi ke ona tozonga Kinshasa na olinga na ngate. Pourquoi? Parce que awa to fandi makambu leki na nga mobali asi retrouva pe na fi wa senta ko ayaka babota pe famille basala pe famille na bango. Donc bakenda pe pa na bango. Donc vraiment ya ona ngena lobaka ke des fois makambu musu se komela ka bato na vie to meka ko juger te to meka ko juger to kaka asa deuxième femme royeba te eloko nini ekomela ki moninga mwasi poisala azala deuxième femme. Donc yango wana vraiment yango wana enfant mystique oyoki. Donc eza ya makambo ya vie et ya kanango yana lobesa makambo ya vie yaka naka te ka rozala enfant akanaka te ka rozala deuxième femme. Et ma chérie Yasmine oyoki kaka. Donc eza na ngulu soki komela yo te komela ngate. Je peux dire que c'est une grâce. Pourquoi? Parce que ça pouvait aussi nous arriver au komiska mobo mobala si sur touche déjà na bana okosala nini. Donc moi okosala autrement et zate yango wana ndeko ndai ko tenir ko lo bakeno bombanda ya Kinshasa eleki mabe mingi par rapport ya bon esika azali si je peux dire abokondimate okondimate vraiment y a rien à voir que muta fanda kanisa penza kete na kinokozwa kisi pona bomambanda nanga bango kuna bakipaka penza mibali te nde biso tokipaka mibali bango kuna bakalkula penza mibali te nde biso tokalkulaka ke omona mobali aza propriété privée. Donc azalaka na yo te. Donc bango kutu amboko ezala neti kaka soki azwi mwa 2 jours na ye ekoki ye c'est bon aosala bana na ye aotala makambo na ye mosusu vie mpe ezocontinue abi vraiment na fanda na mboka oyo mwasi ya mobali nanga koma lokwa grande sœur nanga famille na ye pe bayamba ngai bana na ye bayamba bandeko na bango et tout. Donc vraiment na ndenge moko boko kozala na idée te abi yango na ngena pesa témoignage na ngai ke nazala mwasi ya mibale ngai moko sana yeba. Je suis sûre que tanga ta ba ya ko bala nga na famille mobali nga na Kinshasa bayebaka ke oyo azane mwasa liboso te mais mutu akoyebiso azate tala ye mwana butembe mwana Kinshasa okene kutuna nani o nani akoyebisa yo ti esenga ke nakende kokuta esiko zokende libala croyant que zokende libala ndenge ezalaka nzoko zokende kokuta moninga mwasi na territoire na ye esi aboti bana na ye. Donc yo ndo oye kochaye kaka mais nzamba omona ngai la championne nayebaka tike mobali nanga azalaka na mwasi soki nayebaka nalingaki na ndima te yango nzambe atalaka motema okoki koloba na monoko mais fin fond na yo nzambe nde ayebi yango. Donc c'est un peu ça. Je te témoigne de moi-même, c'est un peu ça. Donc maman na biso yana lobi nzambe atalaka motema. Alobi nzambe atalaka motema. Donc nzambe atalaka motema par rapport ya ba acte oza ko poser oyebi ke mobali ona za na mwasi na obiki te to chaka mutu. Vraiment libala ne kozala peka ya milelo na milelo. Mais ndenge ndeko na biso kana lobi ke ayebaki te que mobali azalaki na mwasi na ye. Mais malgré ça ezama ese sopana ki mwana sala autrement ezali te. Donc suite à lisolo na biso yango oyo nazalaka mwasi ya mibale sana sala ni nayeba yango nde yango wana. Donc ndeko na ngai Papi Tumba
songa mona yoka la fois passée yo tu ko leka na mona pinda folie mais là qui na c'est puis image nazo comprendre air mo que ça ni ti ralenti vraiment nazo comprendre te bo teninga regarde la championne za bébé na makambo nazo yekola donc nazo yekola vraiment mais ba remarque na bino de sala ke nini chaîne na biso ezala vraiment malamu na pesi susu mbote na Natasha Gasaye esika zali la championne alingi yo mingi ba gros bisous na yo la championne alovaka yo pe mingi abongo nzambe ya cuisine nzambe ya cuisine autocook by LN Kalula donc ye penza nzambe ya cuisine ye nzambe apesa ye akinela ye donc comment je peux dire talent quoi patia ye penza talent na maboko ya kolamba boko tana site ya autocook by LN Kalula so olingo yekola kolamba koyekola mwa ba recette mosusu batoto wa Congo mutaye baka nyonso azalaka te donc on est là aussi longtemps qu'on vit on fait quoi on apprend adage moko sele lo baka malaya chez solenge malève donc aussi longtemps on vivre on fait quoi on fait que apprendre donc c'est un peu ça dès que na biso rien à lobi a série tout vana libala bombanda sans temps alinga sans temps ça nini ayeba que babala ya tant que deuxième femme mais mobali asala ki bon pourquoi yeba ki ba valeur au moins ça zala ki na ngwa tant que deuxième femme alinga tikala jamais kondima ye yangwana ye na témoignage na ye alobi malgré mobali abali na civil abali religieusement donc yende penzako yende ala mwasi numéro 1 légitime na miso ya nzambe na miso ya l'état mais na miso ya famille na miso ya batamokili elle n'est pas la première dame elle est toujours la deuxième femme donc elle restera la deuxième femme wana eza na miso ya bato abi malgré ça eloko yango ebande kotungisanga mais na mesana nga pourquoi parce que na ko sala pe autrement te na bana kata pour na tika na kende suli bana mususu te na sali ni na régulariser makambo na nga na miso nzambe na miso ya l'état les restes eza makambo ya mokili donc vraiment batoto ya Congo suite ya lisolo na biso ya ngwana nazali mosa mibale na yebaka te ba papa bongo bino bongo na biso batoto ya Congo réaction nga na zui na nini oyo ya libala commission surtout mingi ba jeune na ba ya ba 25 à 35 ndenge ba make-up ba power of make-up na osala ba différentes témoignages ya ndeko moka ya biye chance nga bala moi c'est le gugu chance camarade na ye ayebi fi wana tellement bien amona ye na ba façon nyonso to avant se maquiller donc ayebi kazala ka faux chéri ndaki bisa lobi photo tena profil na yo ya nini ya WhatsApp la fille n'est pas si belle comme tu le crois moi je connais la fille c'est une manche et tu n'as pas l'idée ya monde sala nini ebikisa ye vraiment na lingi bino ya mingi batoto ya Congo na lingi bino ya mingi ba bisous zwa esengo ici kozali je sais pas quel est le problème qui te tourmente ou te dérange fatigue mwana mobali et tout ya yo aussi longtemps que tozo vivre makambo na se ya mokili oyo tokutana kaka makambo otali mwa Dikina TV bosana te contrôle technique surtout bos s'abonner aimer partager franchement Yangwane Zosalanini et soutenir la championne. Encore une fois, merci de plus. Vraiment, bino bao zabinemi à Congo, boko yanga noa pourquoi parce que Congo est bonga. Donc même pas aujourd'hui, même pas demain, même na ta bande biso Congo est bonga. Moi je les crois et je les crois. La Ligue Bino Mingi, c'était la vôtre, la championne, votre m'a dit, Dikina donné quand on était la Kema Fumbe en direct de la soirée Tokotani Mbala Sima pour na ba numéro mon sousou. À s'abonner, kobosana kwa kopuye na cloche ya sonnette wana te pose à la caviser à chaque fois la championne a zotia ba numéro ya seka surtout ko aimer coup de pouce pour bosana kate. À la prochaine. Bye bye.